Shalom et bien-aimés dans le Seigneur. C'est le prophète Jérémie Kabamba Voya. Nakina bisa papa, mama, yaya, ndeko mwasi na Afrique, na Asie, na Océanie, na Europe, na Amérique. Eza la race ya batu mususu. Bazwa na bango ngolu ya kozala na batu malamu te na pembe na bango. Eza la batu mususu bazwa na bango ngolu te ya ko vivre na bato balingi bango. Eza na batu mususu balinga batu. Eza la race batu mususu basalisaka batu. Mais suka nango il faut bafuta bango monnaie de singe. Il faut bafuta bango merci ba pesa na mbwa. Batu mususu ba préféraka alo ba merci Seigneur. Soki mbwa landi ya sweyete. Soki mbule beti ezui etabi ena pola ki mbula te. Mais muto ya salela yo bolamu. Nalingi na bisa mutu moko, s'il te plaît, tout se paye ici-bas. Naiki na bisa yo, omoni mabena malamu to salaka, to futango na lolate, to futango na lifelote. Tout se paye ici-bas. Sur cette terre des hommes, l'ingratitude est mauvaise. Sur cette terre des hommes, l'ingratitude est péché. Ma soeur, écoute-moi. Mon frère, écoute-moi. Lokolo zinongolute. Yondo se la batu bolamu. Oboko la batu. Osunga batu. Nasuka batu ana babaluke la yo. Ba pesa yo ba kombo akoza bolamu na yo. Ba oluka liwana yo akoza bolamu no. O defisa mutu eloko baluke la yo. Likolo eloko ya yo moko yo defisa mutu ana fingi yo. Likolo eloko no moko mutu ana kritike yo. Vanda na kwena yo. Eloko elekitike zate. Batango zolinga balinga kote. Basemeki no balinga kote. Mwasi angwa linga kote. Mobali angwa linga kote. Ba força ka nature te. Eloko esimbite la vie. Ko foxete lokolo zwano ngolu ya batu bazongisela koma lamu te. Vanda na kwena yo. Ata nzambe ayebisi bayekoli na Bible, je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez prudents. Ma sœur, soyez prudente. Mon frère, soyez prudent. Sokoza na milia bato boliaka na suka batika lotonga yo ba qualifia comme be ba créer la comme problème mi vandela na ndengeno. Mi vandela na ndengeno. Yo zwano ngolu te. Peut-être ngolu no ezaka ya kosunga me bat basunga yo te. Peut-être ngolu no ezaka ya ko aider me na suka ba balukeli yo. Vanda na kwena yo. Kribonde ko soki eleka. Et il faut eleka bisiko ba olingo. Bisiko ba olingo te ko foxete 081 375 27 94. Mi vandela la ndengeno. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.